Alléluia, Congo RDC, Mboka ya Nzambe, Mboka Kitoko, Etonda la Kita, Etonda la Nyonso. Alléluia. Na site na bino ya Megrabel KTV ezali Hermano Edi Minzele toyé liboso na babino pona to solola na masolo ya mboka na masolo ya kitoko ya mboka na soko moto e prometa bino to prometa ki bino te na Megrabel KTV nyonso o ekole kana mboka to koya kaka ko beta CTP koya ko pesa bino ba information o ezali ya solo o ezali ya parti prité o ezali ya kifana kwitité mais o ezali vraiment ba information ya solo vraiment ndenge tozali kosola lelo vraiment tokopesa mbote liboso ya moto banda na Nzambe oyo aza Nzambe ya Abraham ya Jacob ya Isaac lelo aza Nzambe na biso azali kosala de preuve ane bomoni mipepe oyo nyonso ezoleka na mokili oyo banungunungu nyonso ezoleka me Nzambe na lolo azali kobatela yo na ngai vraiment toremesaka ye parce que aza nyonso mpona biso ndenge tolobaka na espagnol Dios es maravilla maravilloso donc Nzambe aza nyonso mpona biso vraiment na bosanite ko pesa pe mbote na mama na biso ba devongo suzi kote mwana suka ba mama en tout cas ba mbote na yo na makanisi malamu ndengo sala Megrabel pona ko informe bana mboka vraiment nzamba pambola yo na bosanite ko pesa pe ekipe mobima ya Megrabel KTV pe na bande ko nyoso o ba susi na ka mama na biso suzi kote ba devongo mwana suka lokola papa na biso Vital Mwanda papa na biso Onassis Makwiza na Italie Dontashimuna na Italie mama Mimi Kosi elongo na papa na biso Pecho na bosanite mama na biso Madrine elongo na mama na biso Nasha ngana benga kae Nasha babote Nasha soto lobi Nasha parce que Nasha so boni bozwa ba boni mosala maquillage limo bala to limo ke na fête limo sa basuki basuki moke osa pina basuki ya botala mama Suzy ba model nyoso ya suki to maquillage na ninga bima kitoko en tout cas wane za kaka ser na biso mama na biso Nasha Nasha ba beauté donc yende mudu asala ka ba maquillage wana basuki wana bomo na mama Suzy ya bima kitoko za mama na biso ser na biso Nasha ngala benga ke Nasha ba beauté parce que azo bomisa basi vraiment kati na basi vraiment mama Nasha nzamba pambola yo na pesi mbote lisusu na John Peter elongo na mama na biso Lisette na bébé na biso mama Frika na Canada et mama Elodie Nzima vraiment ba mbote na bande konyo surtout na nzinga nzinga oya Hermano Edi Minzele ba Kader Ouattara ba papa na biso Kwadu ba mbote belé vraiment to kozongela bino ko pesa nous pour mbote parce que what is up important pour na biso pe pour na bino parce que bino ne bokabula ke mission ya mo biso to ya kaka ko pesa bino ba dédicace to ba na bino te soki bozo kabula ke mission bozo partager bozo aimer ya mo to kozanga te tango nyoso ko ya ko pesa bino ba dédicace yo to va na remso ba neni roman na lo ba mingi mingi boye na lo bino ndeko soto lo ba to dédicacer ba to za ba allemand te to za ba français te to za pe ba belge te toza ba congolais congolais asinga na mwa libanga esalaka bien mais libanga ya mabete mais libanga kati na kolo donc na bosanite mama na biso ange nyanda mosali na kolo mama na desh kitoko la réserve de l'éternel mama na biso na kati ya Canada na pesu ba mbote mama na biso Brigitte na bosaniote mama na biso na Irlande mama de Souza Nicole, prophète des nations, papa Nabiso Maurice Mbenza, Alice Mbenza, moi c'est Kitoko, papa Nabiso
nakati ya Dubai Roger Bambote vraiment nzamba pambola bino lelo toyo ko loba masolo ya kitoko masolo ya FCC na cash mbutu mbutu ezali tokotiela bino ba image oyo ezali ya FCC ndenge nini oyo fidélité o bazana ngo na mukonzi na bango nini o balobi vraiment botala botala bino moko pona nini mabango balobi bongo basali réunion na pona nini ya kingakati réunion ya kingakati ye pona masolo oyo fati ninga solo ninga changer moi ba moi ba tunakati ya na mboka moi ba konzi mso a touché muke bon tokolobani ba baba ili boso fati azo commander te fati azo commander to moni pe fati pe afumwa mi pe hein a telemi a komi pe renommé to moni ango biso ne kolobete fati azo mukonzi amataka na tapi ou joye mtamataka ba voyage bela kendaka makamu ibele oyo asala kape azo sala oyo zo laksa ki azamu koza Congo soke na bambasade na biso omona photo ba tie kuna eza photo ya Fati ba longoli ya Kabila do c'est à dire que makamu échangé totika ba polémique ya pam pamba ya koloba wa makamu oyo iko iko mema iko iko pelisa monte ko kota guerre entre Fati na Kabila tant ya Kabila et c'est sila ki mais tant o toza lelo eza tant ya Fati beton tozo komisa ete pe toza batuna ete mais tozo loba parce que azamu konza mboka pour le moment yemi tazamu konzi olinga olinga te Fati beton yende mukonzi toza batnete mais tozo loba biso loba kete hermano aloba la vérité to yakate to komisa mutu toto loba mais tozo loba makamu ose mutavandi akota bate makamu ndiko azolo bazo makamu solo po to mona bandiko musu ye ozo ignorer te Fati azo komande te mais to moni Fati autonome to moni Fati azo mata Nicolas tapi ou Joana azo tambola tozo mona Fati pe yo azo kende ba voyage azo loba makamu bele bele oyo azo loba pe makamu bele oyo azo sala na mboka même makamu malamu ezati to moni état de droit ezana nte to moni gratuité a l'école to moni pe bana ne ba marché pona bazo singa mo ba mbongo ba comprendre te mes chefs de l'état a tie classe au fele mais ba enseignant bazo singa ka ba mbongo donc c'est à dire que mbutu mutizana ngana na Congo tozo ebate na mitaza mukonzi tuna ni mtazame toyebi ke mukonzi za Fati mais na ndinga mabete batu musupe oyo baza ba jalu bazali soka za ni sika mo bo alinga be bisala makadon ya mutu zosinga na biso ba kongole toza vima bomoko to linga mboka na biso se to lingi mboka na biso ba makamwe bele o ezali ke to na kosala ngote to linga to sala po ete mboka na biso sa ni e avancer bino batu boza kota Fati bo pesa ba conseil ya malamu pona mutu mute kota na mboka te bino pe boza kota ya president ancien président Kabila bino pe pesa ba conseil a malam pona mboka na biso mutu mute ko boya na ba esprit ya ko flatter te ke ovani pe mena mukonzi mboka yo depuis o bando flataka kak po ye mo ko pe Kabila hein kabanga lo bakete suka zaka na 5 personnes ya pamba 5 personnes ya pamba mboka na Congo a robomisa donc c'est à dire que bino ba boza na FCC na Kabila pas o considérer bino te mais bino bulu na moni tokocha nini babenga moni tokocha vidéo pour na bana mboka batala nini o Kabila nini o bolobi pour na Kabila nini o bosali pour na nini ya Fati discours na salaki bino pe bozongisi ya bino peme na mokonzi est-ce que bozo flatter to bozo makamba so pour na ngana zo ba ke bozo flatter pour na ni parce que mokonzi mboka loba bien que so bazaka na 5 congolais ka ya pamba o bazab nzinga na e anga o bomsa mboka mais bino boyaki kaka pour na te boza wana pe bozala ki wana pe bozali wana ka pona ko flatter poto moni na ngambo ya FCC sur total le quoi ba Jean-Marie Kambinga le quoi ba François Mamba le quoi ba banani ba Denis ka Kambale le quoi ba Boza Ebele le quoi nani oyo Thomas Loaka bozaki na ba MLC bozaki na ba nini mais nyoso na pona le koswa mbongo bolanda mukonzi ya Kingakati boza na te pona opesa ba conseil ni to moni ki mubutu suka mouta sa mouta kimaki mais ezaki passe pe mamingi mais bo pesa ba conseil a mala bolo ba conseil pona mboka bo bozaki na ye wana bosaki le côté ye mo mo konza mboka lo bakete suka zaki kana 5 congolais ka o ya malamu mboka na ko komisa yango donc c'est à dire que azo considérer bino te bino mo mona ko la mo konza mboka considérer bino mais ane ko considérer bino te po lo bakete suka zaka na 5 congolais mboke bongi donc c'est à dire que bino boya kana ko flatter boya kana na ko luka ba jeep ko luka mabumu na bino yango bosali discours wana o bosali pona bo remese to tia mona no botala bana mboka batala nini oyo bolobi nini o Fatia lobaki est ce que Fatia lobaki mabeto Fatia sali mabeni nga nomé ba to ninga sali bon nyo so to wana to kosela mo ba analyse totala na ne bon to zonga lisusu nous
députés nationaux et sénateurs, membres du FCC, saisissons cette opportunité que nous offre la présente rencontre du parc de la vallée de Kingakati pour réitérer à vous notre autorité morale, Son Excellence Kabila Kabange Joseph, notre soutien, notre fidélité et notre attachement indéfectible en ce moment crucial de l'histoire de notre très cher pays, la République démocratique du Congo. Nous vous prions, Excellence, autorité morale, de compter sur notre engagement aux idéaux prônés par le FCC pour le bien-être du peuple congolais et la sauvegarde de la paix, de l'unité nationale et de l'intégrité de l'intégrité territoriale. Soyez rassurés que les 338 élus ainsi que le sénateur, membres du FCC, sont acquis à la cause très noble que votre Excellence défend. Face au climat politique actuel, nous sommes sereins et déterminés à rester unis au sein de notre famille politique en tant que FCC. Que Dieu bénisse le FCC, son autorité morale et la République démocratique du Congo. Nous avons dit et vous remercions. Merci, camarade président. Juste une petite annonce. Chers camarades, le camarade autorité morale pourra être à votre disposition dans les jardins. Biso, Ezali Hermano, Neto Barnabinete, Biso Tozara, au milieu du village Toza Mutamutu, Tepe Toza Mutamutu, Tetoara Loba Makamba Kongo, Soro Sali Makamala Mutorondima, Sopo Sali Makamba Betoko Boya Yango, parce que Romema Biso est pas immorté, parce que Tozo Finga, Te Baoba Rofinga, Biso Topexa, Bamboutika Rofinga, parce que Kongo ya Lobito, Kongo ya Lelo, Eza Rofinga, Yum to Fingaka, Lobi Lobi Purosa, Zo Bunda Kumba, Kumba Naya Nino Bunda, Lobi Lobi Togomo la Pepa Panamso Boke, Chubache, Bukumesi Ambandaka. Auto beaucoup mais ya nini ya komina ya lingwala to ya nini ya komina Kishasa yipsana siko nini oyo koloba taba kotala pa popa na ko finga mini mais ya moto pixera toujours to ba botika ko finga lobby bino pe ba combattant ko ya pe ko DJ Kongo ya lobby to Kongo ya lelo mais soki bozo finga bozan ba nini te ba nini ya malamu te et vous avez mappé ma casse. Vous vous comportez malamou. Et tant que vous avez le papy volcan, les combattants non alignés, vous avez senti que tant que vous avez une mission, vous avez fini à mouté, vous avez le bien, vous avez le bien, vous avez le président Gando en Angleterre, c'est-à-dire que tant que vous avez le bien, c'est-à-dire que vous avez le bien, vous avez la résistance. Non, vous avez le bien, vous avez le bien, c'est-à-dire que vous avez le bien, vous avez le bien, vous avez le bien. Donc, Libosuka bien de Dubara en Zame Mutasara. Boulandi bino mon dingini, ba Congolais, nan ding tokolo batolo bani, atao ko flatan eleki. Atao tubabi, moi si, soki moi si liba le sili, o lela mouchiram ou makasi, liba le sili, naranisi, tant ou roya, ou yara stouj na ko flatte, mais soaza moi sa malamu, a ota bate mobile azo flatte, na ne tozo mon akabila, ba o nous oaza peme nae, eske makamo bazou, ba bazou, ba on akatia moutema, to bazou bagaka. Pour balia bambongo to na ba poste bazali bazo ba sepela nango to bazolo ba makama malam bota la miboyo kabinongo ba pesi ba kombo fidélité na mukonzi na biso fidélité na FCC fidélité na autorité morale fidélité ba kombo e belé oyo ni to bana komona ba to imper bana ko kumisa mobutu mais suka na mobutu asaki mobutu apakata kimbam mais mobutu asiri tu vai ka ye moko na mama bobila da pona nini ba kongole ba kosaki Ezama bema kasi botika makamwana bata FCC so bozo ba makamba bien boya na ba projet ya malamu bozaki wana pouvoir na kala to mona kite bo pese be monsieur malamu ya mboka be mukonzi ya mboka oyo mukonzi bino ya FCC alubaki ya mbia lobiki soki nazaka na 5 congolais 5 congolais ka ya pamba ya malamu na obumsa mboka ko ponya lobaki ya matala ki ba congolais bazana mboka bala na mbo omuna ba passer bazo ya pembe na bazo ya ba loba makamu na bango do c'est dire mutu nyoso azo ya kaka azo ya loba makamu na c'est dire azo mwa jeep na ye avimisa libumu na ye aso mandaku na ye a piscine to mona bazakai baso ma bandaku
peuple nous au Congo là dans la sima fatité tout à la bien parce que pour nous bundana Kabila ezaka peuple peuple congolais au azana sima ceux qui peuple nous sangani groupe nous surtout on a ya fati ya FCC na quand si et bukana et kwea na erokende peuple congolais a rozomi sa mboka mbodi kovanda ba ko sala institution sika mbodi kovanda ba ko sala élection transparent démocratiquement mboka pisani mboki kobonga mais ndenge bino bozoni na bomi mboka nde bozoko sa fati bozoro ba meke fati sala boye kene na boye longola boye mais tant ba yokana ki bino bozaki te tant ba signer ba ko wana fati tant ba signer ba ko wana bino bozaki te nga zo sala ba analyse tout ala makamu eleka ki na Brazzaville to lingite na mboka na biso et ça maloko et ça mangi na Brazzaville parce que et ça va les mêmes scénarios o et ça mangi na Brazzaville yango pe ko lingi ça mangi na RD Congo mais Congo ezambo kanzambe biso to boyi makambo to lingi ya moté to boyi bato bazaka ba pemena ba konzi bazo ça ba bazo flatter flatter parce que tant ba seki ba alliance tant ba yokana ki Kabila na zo zongela encore une fois na lobiki Kabila pour pe ça pouvoir et pas ya Fati ezate ka lialala la muki abika na pc pouvoir ayeba ki nini azo sala na lingomba na FCC basi ba beta bou babike toko sala bo toko sala soki ameki toko betele chita sima toko sala bo siko yebisanga yo mundele lelo pe Fati bazo tambula ka zo mwa relation ba relation zo mindele mindele na bazo na ba bebi sa mboka mboka na susani ko ta na poto poto bo suya mundele za kamboka ko mwe beba me kongo ko meza ya nzambe ko mwe beba rate me to mona ka kongo za toujours na na stabilité na mo na sur plan par exemple ya sur plan spirituel to moni stabilité za li point parce que ba basambe na mingi na plan pe o za politique to moni politique na ce qui na malgré ma bata mabumu bazali mais nzambe a permettre rate que mboka na ce qui ndina ndenge moko yani ce que mundele mtu asaba biloko na mais amuna ba toujours calme basala na f na libération au Kabila yaki bomuna ineni makambo yaki ngako beba mais mubuta cheki na se nyoso to yaki nzambe mtu asime mtu ya mtu parce que ce mubuta resista ki mais mboka na Congo ngako za pe bomo tinga ko pela mtu akosaka na ti mais nzambe asime mtu ya mbuta kena ina calme mais sikoyo mundele wa zo pesa Fati toto wolo bake bata FC ba bata ya cash ba kolo ba bata IDP ba bake non Fati pa fumwe mo zo ba relation zo ba pa mindele non ba principal zo pa mindele mundele wa pesa bonde za boko buka mi wano ko sabo mais avant mundele lo ba bomo zo ne pa failu mundele fa zo so pe mundele za na posa pina ya Congo pina e bonga Congo e bonga pina na souci pina ke non Congo e bonga ba buka mi wana ba zo ne pa failu ba soutenir failu failu ce ko boma mi nyo sur tous les demi wana a panzi amo bache ba institution asika ba sali ba election pour na batunyo surtout même bata ya FC sur bani ba ko ba participer na election to bato bani ba sa bango to ba participer na ndemo ya calme na ninga bitumba te o ya koleka ba sali démocratiquement et nini ba sali election moko zali démocratiquement ya ba congolais nous surtout na ba itandi nous surtout bisika ba sali calme poti mboka nous surtout ba vote ba sali vote partout est-ce que ce congolais zali congolais nous soit voté beaucoup moins nous continuons à voler capembo quand nous sommes et qu'au Congo la mambo et au Sénégal au Kenya les bosso mais ceux qui savent pas nous n'ont toujours qu'un débo en tout cas ils ont ma bé ma casse bandeko tout fumola misu tout keba pour mbo qui sont qui ne ma bé tout là n'va au bazar bata Fati n'va tout nous suba barater aux salles ma bé ngai ma bé au normal n'est pas Fati n'enga salle à corps na Kabila à salle ma bé mais nous sommes tous les amis ma politique c'est à dire sur nous au pouvoir nous au bossa il faut foutre après yanga futa priona pona IDP space wa pouvoir mais sikoyo intérêt ya komo ezani tant ba bane ba koyoka na ba kor bane ko sana début wana fali yepa e bake ngapi koto don yo za mukonzi ngate to kabula katikati o 500 députés yo so 250 na pena so 250 c'est à dire que Kabila za na majorité te yepa za na majorité te sikoyo ngako za la bomo mais sikoyo yo pesi sur 500 yo pesi au moins 300 quelque plus de 300 sous total na administration nous sur Congo et na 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 biso surtout tous au moins na 2000 na 2000 nous surtout on a Kabila au moins na 1500 personnes au bazar yaye parce que 500 au Kaboli a fati na ba fayu tout on parce que Kabila on gagne bino kaka na ninga mabete aba no gagne bino kaka parce que yaza na batu ko le Kabino azape na mbongo azape na ba soda wana iza na ninga mabete to tuzulu ba makambo to linga solution ezaka ya Congo mtu akobuka solution na eza madidi Messi, autre chose que Messi, a joué qui transfère les plus chers y'a bas politiciens non y'a bas opposants congolais a joué 400 000 au bas PC par Kabila pour na abo mamot mais ceux qui aboyaki amo, abaye que non ceux na okufa na kufa.
toke na soulevement populaire na kati bandeko ngwa mona masula ki toenga o salama lisanga na bozo mona ozo leka FCC na cash nga okuya et panzani peuple congolais ayo vana azu pouvoir na tabo sa élection mukunja sula oleka mboka na susani ko kamo pe mundele akozunga na nzela parce que mundele atala akaka nini oyo peuple azo sala nini o peuple suba moni peuple a telemi mundele oyia kota peuple mais peuple azo telema te peuple azo na mutu te akoya di bosu na e a telema ce peuple ni mo telema bino boye ko lalisa peuple congolais o nombo e bon suzo teli papa na monsieur Fayulu dozo mana kota papa Fayulu yo to singa ki suivement populaire o boye salité. Mais tout yoga kaka o suki babui suki binono suna na kati ya lamuka suba bike o boye bo sali ba marche bemba ya sali marche ya ye moko personnel nani pa ya sali marche na ye Moïse pe kuna tambo ya sali carnaval na do sali ke mboka moko donc sali ke ba scénario na ba scénario politique eza ma bemba kati to na posa ya soulèvement populaire na ba binono na lamuka bo sanga bino surtout bo sa soulèvement populaire mais ce bo sali soulèvement populaire na lamuka te bo panzani vous respectez même pas maloba na bino bolobaki na ebande obike biso na lamuka to sangani biso na biso bana mboka tous ensemble to sangani pona to boma bato wana kuna tout kenani mais to moni bato baza o bozo binga baza étranger baza kuna mais baza na lingomba suki ya FCC baza ebele na kachwana bazo gagner bino kaka yebisanga sikoyo c'est que biso ce va pesi bino pouvoir bo kwa gérer pouvoir wana de point parce que entre bino na bino nanu bozoko kwa komise l'ensemble te boyo kana boza bomoko parce que ce va pesi bino pouvoir bo sali bo kokate donc c'est à dire que bozola ndaka mabumu na bino bola ndaka mbongo eza mape makasi na kanisi to rosuka awa to se bino te na katia ne grabel kativi to za ba diversité no surtout o to za na moto ya ka tushu ko beta seti to fini mutete to sali analyse ndenge tozomo na makama ndenge okene to lingite za lokola ya Congo Brazzaville parce que Kabila ndenge azana kwa pesa apesa pouvoir et pas fati ndeko na nga toza ba réaliste toza ba mayel yo za wene sika mumbu sali soki 20 ans soki 18 ans o préparer nous surtout parce que pouvoir mo limo pesa mote tant mo limo pesa mo mutu moko boy na ba condition est ce que ko pesa ka pa mbo yo po za ba garder fou nini o yo zo bomisa fati pe na pa na ye pa na ba garder fou na ya zo bomisa mais ce que ba garder fou fati Eza ekozwa mawapi tanga zo ki ba relation nga ki pa ba mindele o balinga ba kongwe bongate ba olinga osani ba kokoti ba ideology pa ye pa ya sani ya buka miyo tanga buka miyo la kongwe kopela moto tanga moto kopela mundela wa ko profiter toujours ko ya oyiba parce que mundela wa oyiba place des autres des ali place nize ba ina ba vion na bango bazo bimisa bisa biloko pe bomona kongo kuna makamba ya ba nini kuna tomoye minyombe kuna makamu bwo asaye kuna mboka kongo apesi komina ya minyo mukuna na ba nyamulengi siko to mona su kote kuna pe so mona kuna bazwi do to lingi ba biloko to lingi mboka na so to kende na ndenge moko ya calme fati yo solo la nan de kona ba corps bino boyo kana ki ona bo su ki sa onka en tribunal mais biso do zo singa kaka soki e madi di Fayulu soki akolinga messi soko kolinga mbongo wana lia na yo ngome yaka na sika kota peuple sala sulema populaire au suisse ma solo au mundela zo linga sala na plan au bango bazo linga sala mundela zo linga sala ba kota mbutu mbutu nakata pomo po ba miti nationaux ba continuer toujours ko bimisa ba matière en Congo parce que tant que Congo eza toujours na désordre bitumba nini mundela pa ko profiter anoya ko sani azo ya ko iba ba mindele bazo mona ke ndenge Congo zo kende Congo zo kende ndembo ya malam ndeto zo mona pa prophétie ya basel anza mbazo lo ba ke Congo zo kende ndembo ko ke un jour ndeto zo kende makambo eko ma malamu mais mundele pe ndenge azana zo tala ndenge ya ko déstabiliser encore ba makama Congo po ebe ba makasi yango bazo sala siko ko to bazo fula fati bazo fula ekuna ba ebe Kabila za makasi Kabila za na ba char de combat za na ba char de combat ko ta pesa mo fati pesa mo fati te ba mindu ki ona za na moto mona ba tambo est ce que eza ka toujours pa na e ko tango yo fati yo zola na wa mindele mundele wana ko sa nini ako tout sa ne to mona ki lisubana sasu mundela lobina lisuba boy alobina sasu boy ale to muni ba ba ke kuta na aéroport kuna mundela na ba nini na ici mundela lobi ba basu armée française ba lobi bon ba ici lisuba to tiki ba matériel kuna na aéroport bo ke ne kozo ba ici pe kuna sasu pe kuna do c'est à dire que ba muni ba ke kuna ba ke wele la ta bo ke wele la guerre ba ni ma o bitumbe ba do mundele abundisa ba batu sans yo yeba o yeba ke non ilo ni mundela zoluka donc tokeba tulingi ba biloko na mboka na sote tulingi en tout cas kimeza la fati luka kimia respecté ba kor na yo o signaki na bata FCC to boyi ba mbutu mbutu to boyi ba nungu to boyi yango parce que to boyi parce que ce que yindi
responsabilité wana ezaka yo moko ko assumer nyoso tu oyo ba massacre to makamu nyoso kosama bino mibale na FCC na eza makamu na bino biso peuple congolais ma mutu nae eza kota failu asala ne soulement populaire atadi akimbongo ya yanani ya Kabila failu madidi Messi peuple congolais alobi nakati ya lamuka boke ni bosala soulement populaire bo panzali sanga wana na onu suba wani nga basa la pona dezo dezo ni maiko utasiko tobo yango to lingi yango te en tout cas bino batu boza na FCC mukonjisa mina sa loba ete suka zaiki na batu 5 anga obo msamboka wana donc c'est à dire kazo konsidere bino te botika na bino boza batu mabe boza bata mabumu bakonjisa mabumu paske ye moko na nina mabete alobi bien alobi ngana na susia kubongisa me batu na zanzinga nzinga na bangu bazo tini na manga baopisa na bakonse ya mabe toko loba nini po alobi yango bino fallait vous contredire en vous démissionner parce que non mon conjoint aussi pour bien sûr nous tout ça l'anga d'avoir des preuves venant à démissionner tout le monde attend tout le monde à démissionner que vous avez un abanin à l'occulta bah conseil à ma belle bonjour puis ça va passer puis bah soyez vous le bas ma nini pour la nini parce que bah conseil à ma belle au bas là vous poussez un peu mais là vous conjoint mboka fallait pas puisse ça bah conseil à ma lambo bonisa mboka bonisa bilanga bata bilanga soutenir bata bilanga tout le monde a nani à la safia va se bilanga mon conjoint mboka soutenir bata bilanga puis ça vraiment bah tracter ça là vous bien soutenir biso tout le monde soutenir votre église, n'a pas ça, il n'a pas ça, il n'a pas ça, il n'a pas ça, il pour flatter, pour flatter, boso n'a pas ça, il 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 n'a pas ça, tout ça, il n'a pas ça, il n'a pas ça, il n'a pas site na bino site na biso to fini mutute to lobi masolo a mboka to zali pe na parti pri a mutute to za vraiment au milieu des villages bambote na bandeko nzo to babe masombo hein bambote na yo le combattant non aligné papi volcan bambote na bandeko nzo to oyo balandaka hermano soutien na bino et pas hermano di minze bambote na bandeko nzo to bo partager émission oyo vraiment et vous allez malamo mingi John Peta et le monde maman sur Lisette France Kiobo piste 33 Papa Nabiso, on a 6 makous, pour partager mission. Papa Nabiso, Papa Nabiso, na mboko nini na Liban. Papa Mbemba, en tout cas, partager mission. Na Australie, Papa Nabiso, Mokonzi King, partager mission. Maman Nabiso, la prophétesse. Maman Nabiso, Anne Bambote, en tout cas, merci pour l'émission au accordé Malélo. Tout ça, nous on a peigné. Nous avons pas mboula, maman. Bandeko nous surtout au Balandaka tout va soutenir car Hermano et Dimizé les Tozali pe Tozala Tozala na simana biso nzambazali pe libosan biso nzambazali tozo fingate tozo ba vérité yo poza combattant nini ozo lo ba pona mboka nini oyo ko sala pona mboka vraiment ko fingiza mabe bolo baba bosa ba analyse ya bien oyo za ba parti pité ya ko komisa ya ki fana kuitité ya tribalisme té so za muyaka ko komisa ndeko no fayo luto za muluko komisa Ndikono fa chitoza muswahili okumisa suki nani oza mungalo okumisa bemba to boyi ba biloko na biso nyo Alléluia Congo RDC mboka ya nzambe mboka kitoko etonda la kita etonda na nyonso Alléluia Congolais, Congolais.